Papa François asali misa mya ye mya yambo na Kinshasa liboso lya bituluku bya bato na libanda lya pepo ya Ndolo. Asengaki lobi na bayi molongo kolongola loboko na bango likolo na Afrika mpe ekolo Congo democratique. Asengi mpe na bana ekolo Congo bomoko, kimia mpe tombwa. Bakonzi ba mapinga ma Rwanda baye bazali kati na mapinga ma EAC balongwe na mabele ma ekolo Congo na bosenga ya Kinshasa. Mokano mwango mozwami mpo na bokengi. Bikolo 57 basengi OMS etumbu mpo na bayi mabongisi ma ONU banso basala mbeba ya kozwa basi to bato na makasi mpe lisungi mpo na baye banso bazwaki mpasi yango. SADC esengi masolo mpe bolukiluki ekopesa nzela ete matata makitisama nsima na bobomi bwa Thulani Maseko, moyi opposition oyo azalaki mosambeli na ekolo ya bokumu Eswatini. Bakambi bayike ba likita lya bikolo bya Afrika ya nse basengi mpe kimia ekota kati na Afrika ya ngele na Mozambique.